Abeta solo. Mbote papa. Mbote. Ah toza. Ah toza na trois vallées sur rond-point allée verte. Na commune nini? Ma campagne. Commune de Ngaliema. Komona papa awa botie carton ke lisalisi nayebi te lisasi ya nini akufi to ndenge nini? Bon papa na biso oyo anda osala awa na se tokompoya te patron na ye mpe avoyagea ye mpe asalaka su te azalaka bien mais batutaka nde na motuka lokolo na ye egumbamaka nde siko mpasi wana akoka su kotambola te pa avandaka place moko akenda esika te topesaki kaka ba quelque chose awa alelaka awa lelo tolamuki papa akufi mais famille na ye justement toyebi yango nano te soki ezalaka wapi. Merci papa. Mbote papa. Mbote papa. Meka na koexplike mwa moke balandi modèle télévision awa toza wapi? Awa toza sur ma campagne croisement allée verte Nguma trois vallées. Komona papa akomi ebembe nayebi te eloko nini ye mpo papa lelo akoma ebembe. Ezosala mpe biso mpasi vraiment komona moto alali boye moninga na biso motu. Alors papa banda kosunga bato awa na misala ya mike mike, mosala banda kosala esila. Alors atikala kaka kosunga bato, kotoka mai, kosokola bilamba, kokomba babiloko ya ndenge wana, bato mpe babanda kosunga ye na mike mike wana. Mais eye kokoma ke batutaka ye na mutuka kote ya Montfleury. Alors ezalaki déjà grave, mutu ya kosunga ye mpona traitement ezalaki te. C'est pourquoi eye ememi ye ti lelo na liwa ndenge akufi. Akufaki pale na butu na ba lobi, azalaki bien, bato mpe bazosunga ye, azoloba mpe, mais kolamuka na ntongo boye toyei kokuta kaka ebembe awa. En tout cas tozosenga mpenza na bakonzi ya commune baya kolongola ebembe oyo. Akufaki depuis na butu, mais toza juste awa déjà, eza déjà ba 11 heures, mais bazoya kolongola ebembe te. Toyebi ndeko te, ndeko na ye toyebi ye te. Merci papa. Mbote ndeko mobali. Nayebi te na ndenge papa lelo akomi ebembe mpo na yo mpena etake moleki nzela, nayebi te afandaka awa to ndenge nini? Te, afanda awa te, bayaka kotika ye. Epa nani? Baya kotika na moto moko lisungi anda kokoka te, batutaka ye. Moto atuta ye toyeba te. Moto ya moto ya mawa ye adeposa ye kaka awa. Na choc na ye oyo batutaka ye? Ouais, choc evimbaka lokolo evimbaka ye. Toke la police aye, ake abengi social. Social ya ye, depuis social aya atala akenda atika papa oyo kaka boye. Ça fait combien de temps avandaka awa? 3 semaines yango oyo. Avandaka awa 3 semaines. Azalaka ndenge nini? Kaka balisungi yango bakomi kuna lisungi moto ya mawa akoleka na bwakeli omona te na 500 fois ba 100 fois bato bazobwakela ye bato ya mawa. So papa oyo aza na famille te? Aza na famille te, toyeba te eloko te, mais eloko tozo eloko esanga mpasi parce que aza papa, toye komona ye toke ti nga moko toke ti commune ya Ngalema, tokomi kuna na social toyebisi bango ti heure oyo moto akufa aza ti heure. Akufaki depuis laki nini? Akufi depuis ntongo to ba vers ba 5 heures 6 heures toye kokuta papa akufi. Toke ti commune ya Ngalema tokoki koyebisa bango, mais ti heure oyo commune azoya te, tozoyeba te, tozoyeba vraiment te tokosala. Tokimaki na commune parce que solution ya suka ya biso ezaka na commune yango ti sikoyo tozomona ta solution moko te ezoyaka. Merci mama. Na ka oyo ekomeli papa oyo nayebi te ndenge famille na ye bata na télévision ya micho, nayebi te yo olobi nini? Biso ngai naza chef ya localité. Banda ntongo baseziraki biso na opportunité ya liwa ya papa na ye awa, nazozela mpo bakendeki kobenga nini ya social, tozozela social kino akoya nde atelemisi makolo awa. Merci, merci. Mbote papa. Mbote. Mikala koexplike balandi modèle télévision awa toza na niveau nini? Bon, toza na ma campagne entre allée verte na Nguma. Komona papa lelo akomi ebembe boye, nayebi te eloko nini mpena ememi papa lelo akomi ebembe. Bon, nayebi cause ya liwa na ye te, mais nayebi ke aza indulgent, aza motu moko aza lokola azanga famille. Talaka ndenge bakomi na tableau wana. Akufi depuis laki nini? Bon, naza na idée te, peut-être na butu, mais heure nayebi te. Bon, ndenge famille batala na télévision, nayebi te loba nini okoloba mpo bayeba komona ebembe na bango esika ezali. Ah, leta moto akoyeba place nini akomema ye. Leta nde ayebi akomema na minute oyo akomi moto ya leta. Akufi depuis laki nini? Na butu. Mpe na minute oyo sikoyo leta nde akozwa charge na ye parce que famille na ye ezoyebana te. Biso mpe tozaka bato ya nzinganzinga na quartier awa na ma campagne, mais toyebi te soki eza ndenge nini, mais leta akotinda bamagistrat basala nano constat parce que eza moto akufi, faut bamagistrat basala constat bayeba nini tout ça après. Bamemi ye na morgue, leta ye moko azwi charge ya kokunda ye puisque aza motu na ye. Merci. Merci. Ah, yo okobakisa nini? Namona ye na elongi bamosusu aza moto ya koyebana, yango wana eza komona bamingi ozakufaka, bamosusu So ndenge lelo akufi, nayebi te etake yo mpena lobana eza nini ya ndenge lelo akufi boye mpo na famille na ye, bakomona wapi? Yango wana aza kobake po bamingi ndenge bakufaka boye, bamingi kotambola aza na famille, kasi balobaka evanda place moko akolinga te. Tala ndenge alali boye, ese bamingi baza so kobengana bato na banzela mbangu, kobengana bato. Merci papa. Mais eza malamu te.